Rose ye, tokolata bien, make-up ye, tokobima bien. La Rose ye. Stefayokanga kozemba. Stefayokanga. Bonjour na bino nyonso bozolanda nga Stéphanie La Rose na La Rose Show. Bienvenue encore na La Rose Show. Nayebi que ça fait longtemps mikolo nasali video te, mais lelo namemeli bino look oyo bozomona nga boye, maquillage moko vraiment simple mpona été. Comme boyebi ke mikolo oyo moi vraiment tokomi ntina ba 30 degré, moi ezali makasi, les belles dames. Donc yo nayebi bino maquillage oyo ezali vraiment simple, okokende yango ata un mariage, okokende yango restaurant, anniversaire, sortie moko ozomema na mwa chéri na yo, ezali na problème moko te kolata maquillage comme nga nalati boye. Merci mingi na bamessage na bino, bozalaki wana toujours kosoutenir nga. La Rose oke wapi? La Rose okati kosala bamaquillage bien koma? Non, La Rose akati kosala bamaquillage te, ezalaki kaka parce que nazalaki na zemi mpe Nzambe apamboli nga, naboti bien mwana mobali. Il fallait ke nazela quand même temps. Boyebi ka soki naboti, namesana kozala mama, parce que soki toyebi ke kozala mama ezali vraiment facile te, mais sikoyo na makasi ya Nzambe ekomi nango facile. Nakosala video nalakisa bino Kilian. Kilian aza sikoyo na 2 mois et demi, donc bientôt 3 mois. Ntango akokisa 3 mois et demi, nakokaki tosala na ye video bongo na ye bino nyonso, parce que bozalaki wana mpona kocommenter, mpona kosupporter nga. Vraiment naboti bien, yango omoni ke nazongeli sikoyo kosala bavideo na ngai. Donc bavideo ezongi na grâce ya Nzambe. Chaque semaine bavideo ekobanda kobima ya sika. Yeah! Nakoloba mingi te, nakotika bino wana bino moko bolanda. Merci. Eloko liboso nakotia Max Factor oyo eza base na nga. Nakotia vraiment base moko ya kilo te, base moko ya bien. Comme oyebi elongi na nga ezalaka huile, e nakomasser monoko na nga na vaseline mpo oyebiki mo eza makasi, mpo monoko ezalaka même petepete. E nakosala concealer na nga na couleur ya orange nde bozomona wana. Ya concealer so eza na couleur orange, eza na problème moko te. Wana nazotia mpona kobomba batache, déjà nasala video mpona yango, donc nazotia yango bien wana. E nazosalela fond de teint na ngai oyo ezali ya marque ezali NW43. Yango nde nazosalela nika fond de teint oyo na été, parce que ezalaka vraiment kilo te, eza fond de teint moko pepele. Omona mpenzaki ete ke elongi no ebimi kilo lokola bacouche ebele nde bozomona. Vraiment ezosala lokola poso na nga très bien. Wana nakomasser yango bien, e ntango nakosilisa kobenda yango bongo na brosse, nakoki kosalela sikoyo éponge na nga. Moyebi nalinga kosala éponge mingi, mpona éponge ezalaka wana mpona kovandisa sikoyo fond de teint, etika cicatrice moko te ya brosse. Après wana nakoki kopakola concealer na ngai ya NYX wana. Donc naza kopakola yango bien. Nalinga concealer oyo mingi parce que eza vraiment kilo te. Bozomona même nde nazotia yango, eza vraiment pepele, parce que na été bozalaka bien te kotia maquillage na yo ezala na bacouche ebele, esala yo kilo lokola tozotoka mpona moi eza makasi. Lokaki otia biloko moko ezala naturel mpe ezala light, donc ezala pepele. Donc nazosalela concealer wana, naotia na couleur oyo ezali couleur numéro 5, yango nde nazopakola. Mais mpe soki okei kosomba numéro na yo, eza na problème te. Nakobanda komasser yango bien na éponge. Boyebi ke éponge nde secret ya fond de teint mpe secret ya concealer. Soki olingi te ke oza na problème ya kotia concealer, oza na problème ya kotia fond de teint, salelaka éponge. Le bel dan abeti vraiment sete, salelaka éponge, mpona éponge evandisaka biso fond de teint mpe na concealer kitoko. Ye moko komonaka eza vraiment différent na brosse. Ntango nasisi kobenda concealer na ngai, nakotia sikoyo banana poudre na ngai. Nasalela mpenza poudre oyo kala. Nakoki kotia banana bisika oyo natiaki concealer na ngai, nde bisika oyo nazotia banana poudre. Donc nazopakola yango bien, evanda mpona ekota. De raison oyo totiaka poudre ya banana bia poudre nyonso ezali parce que concealer na biso elongwa mafuta, etika elongi na biso mat. Yango tozosala sikoyo mpona elongi na biso elongwa mafuta. E wana nakoki kosalela crayon na ngai ya L'Oréal na oyo trace makiki na ngai. Boyebi ke makiki yango moto evandisaka elongi. Botala, tie na nga poudre, ma elongi echanger te. Ntango moko kotracer makiki na yo, ozomona ke elongi na yo sikoyo nde bisika ezochanger vraiment. Donc makiki, pardon, makiki batika yango. Na trace makiki na ngai bien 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 wana. Après wana, nakoki kosalela concealer oyo ezali ya 3D Face Creator. Yango nakoki kotracer makiki bien mpona makiki ebima kitoko, elongola basaleté nyonso oyo nasalaki salaki. Donc yango tosalelaka concealer. Concealer nyonso ozala nango, donc trace makiki mpona makiki ebima bien. Ntango nasisi kosala makiki, nakokota kosala sikoyo misu na ngai. Na misu, nakoloba te, nakotiela bino musique, bino mo bomona ndenge nakosala ti na suka. Merci. Bienvenue sur La Rose Show, les belles dames. Stéphanie La Rose, c'est Super TV. Hey, la belle dame, Stéphanie La Rose. Today is going down, going down. Tonight is going down, going down. Les belles dames. Ok. Bongisa elongi, tobima kitoko. Tina te ekomi na ntina. Boss Brothers. Merci beaucoup. Kolanda ngai. Stéphanie La Rose. Kobosala te. Kokende na Super TV. Na Tugumo. Zala mpe abonné na chaîne na ngai. Wana nazolongola poudre oyo natiaki ya banana, nazobenda yango bien na brosse na nga. Ndenge omoni nde poso na nga evandi, evandisi nga poso kitoko, mpe poso na nga ezobima kilo te. E nazotia sikoyo fard à joues. Bozomona, nalingaka fard à joues oyo ya Sleek. Donc soki oza moma na mposa ya kozwa fard à joues moko ya bien ya makasi te, salela fard à joues oyo. Bakombo comme na bikombo, biloko nyonso nasaleli ekozala na se ya video. Donc nakotia fard à joues oyo lokola contour na elongi. Contour bomona wana, nazopakola yango bien, les belles dames. Oh, Sleek oyo, pouf, nalingi yango makasi. Napakoli yango nde bozomona. Kobosana te, soki osisi kopakola, engengiseli ezali to ngenga na moi oyo nakongenga kitoko wapi. Après, nazosalela oyo ezali engengiseli na ngai ya MAC Deposit Go Deposit. Yango nazosalela wana. Oyo nalingaka mpenza engengiseli oyo mingi. Donc nazopakola yango nde bozomona video ezolakisa wana. Pakola yango bien mpo tobima elongi ya feti. Elongi ya feti ezalaka teke mpo ozokende feti mpo obima elongi ya feti, non. Donc ata ozobima na chéri, pakola, bima bien, obima kitoko. E wana nazosala crayon ya MAC, eza crayon chocolat, nayebi soki kombo nango te, mais nakotia kombo nango na se. Comme nalobi, les belles dames, crayon oyo wu nasepeli nango makasi vraiment. Mikolo nde yango nazosalela mingi. E nakoya kotia lipstick wana bozomona, mpe bakombo nyonso eza na se, ya couleur oyo eza ya baby pink. Ah, lipstick na crayon chocolat ezokende vraiment ensemble. Nde bozomona na video wana, esalaki vraiment joli. Naopakola lipstick yana bien bien bien. Momoni monoko na ngai esili. E tobosana te, ifo tomélanger biloko nyonso tosali na elongi mpona bacicatrice emonana te. Donc nakoki kozwa. Poudre na ngai ya finition, donc nakoka kobenda biloko nyonso oyo natiaki na elongi mpo na cicatrice emonana te, kobosana te. Ntango tosilisi wana, nakoki kotia sikoyo spray mpona elongi na ngai ekangama mat, nawumela na maquillage oyo, nakotia lisusu maquillage te ti lobi. Mpo na suki na ngai, nalukaki ba midi ya 14 heures te, nakangaki suki na ngai, kotisa mèche nde bozomona wana. Comme moi eza makasi, nalingaki vraiment ba plante te mpo suki na ngai ezwa mpe mopepe, motu na ngai ezwa mopepe, pardon. E nalukaki kotia gel na ba coin wana mpona elalisa basuki na ngai oyo ya bobebe lol. Et voilà. Le bel dame. Ok. Bongisa elongi, tobima kitoko, tina te ekomi na tina. The Boss Brothers. Merci beaucoup. Kolanda ngai. Stéphanie La Rose. Kobosana te. Merci na bino nyonso banti na ngai na ebande mpe bokomi na ngai na suka. Kobosana te, soki omoni ke maquillage oyo eaider yo, koaimer yango, kosala ngai bien, mpe kozala abonné na La Rose Show YouTube na ngai, kosala ngai bien makasi. Kobosana te, soki ozali na question moko ya kotuna ngai, kende na Facebook na ngai, ezali La Rose Show, nakozala wana mpona korépondre na baquestion na bino nyonso. Merci na ba Boss Brothers, merci na moto olandaka ngai wana. Tokutani à la prochaine. Tina te ekomi na ntina. Bye.